Napesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Eza nga bino Matalanza TV. Aye na bandako na bino, na ba television na bino, na ba tablet na bino. Boyamba mbote ewiti pa ya Mama Matalanza TV. Babone na biso nyonso losako na kombo na Yesu Kristo. Bopambolama ba o baza ko s'abonner, bazo commenter, bazo aimer. Tika nzamba lola kanisita bino. Avant ya kobanda émission totika yango na maboko na Nzambe parce que yaza souverain na nyonso. Nzambe papa na lola totiki émission totusa na maboko na yo toza reconnaissant koloba merci liboso na yo pona souffle de vie opesi biso na mokola yo to moni moi parce que zakaka na ngolu na yo. Na tiki émission na zo banda na ngani ebandeli comme alpha na suka lokola omega na kotsala na yo tina suka émission na beleli makila Yesu Kristo ezinga chaîne oyo pona lokumu na yo au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Amen. Bo s'abonner kat la chaîne na biso Matalanza TV, bo aimer, bo commenter et ça la bien. Ba s'abonnera kaka, ba commentera kaka, ba aimaka pe kaka. Oya malamu ya mtu salaka. Ya mabe to bwa kaka. Tozana posa kukombola biloko no se ya mabe tolongola ba mabe po mabele ki mingi na se ya moi oyo mitema bato eza ya kozoka mingi ba promesse ebele yango wana tozolongola ba ti valeur chaîne biso eza liboso na noko yokaka oyo aza na problème ayoki akomboli alongoli ya mabe asali ya mabe kolo Yesu Kristo akosepela isole bendaka lisolo ndeko muka aza na kati na mboka na biso Paris abengaki ngai alabi Mama Matalanza TV beta lisolo na ngai na yaki awa na libala comme madame ya évangéliste oyo aza lokola mosali kati na elanga nkolo ateyaka amoderaka asalaka nyonso na kati na église ne tonga ya Nzambe. Ndeko mwasi ayaki azutaki na Kisasa évangéliste ke ake abali na Kisasa na famille abali pe na civil aye na madame awa na Paris comme madame oyo aza madame évangéliste comme monsieur comme évangéliste azaki français madame pas qui mukanda ya ba français automatique nzamba salaki tanga zoki mukanda ba français wana omunika neza kana mboka na biso so ozu mukanda en tout cas ba memara biso na ba profondeur ya l'examen ils ont la place pe ba libaki no faut ça la examen général pour na yo moko pour intérêt na opoto uti na mboka na biso boyebi ndenge ezala kaka ba maladie musu ezaki bomba mama oyebi na ote de quoi yeba ke ba sali ba test l'examen tout ça général ba que trouver azaki na tuberculose tanga na tuberculose. Frère, déjà, bah, déjà, parce que déjà, bah, tiraillement, na moisi, ta moisa, ya qui presque frère, azaki na place au tia moisité, azaki ko tia moisi pa ya belle-sœur na ye, bah, tu vois na belle-sœur na ye, nandaku, moisi azo contrôler ba na ma belle-sœur ake musala ya tika nanda unetika madami, azo sa misala nyo soto kipe mama bana ko zabana école, ko sala o moisa sala parce que ye taka aye ko ya. Donc eloko mo ezala ya kofunga mezati abane kosala kana katanda ko kipenda ko sala ba ménage ko sala ko kipa bana ko zuba na classe yo alesi bango ka ndenge ezala kana katanda ndeko tanga zo sala musala abane ko sala mona motema ke avant na ndako ya belle sœur na ye azomona ndako on etikaka ya ye pena bana zo pena ndako na ye ida mabezala kite nzokande ndeko mobali tango évangéliste tango ayabo tika mwasi pa ya belle sœur na ye basola kina belle-sœur na yeke ayo ko ndoza ko butu kabwana papa na grand frère na ngai bana ebele ozana bango bo eza pasi mwasi kaka ya kovanda ausali sa olo kaniti mwana musala mais mwana si ayeba ke lokote ayebi ka zo sa belle-sœur na ye e ko passer mukolo mususu kana masolo kaka boye papa évangéliste ba bimaki na mwasi na ye ba keneke ende zaka mwa vacances muke ba bimaki libanda ko bien ba bimaki libanda basali 10 semaines vacances na mwasi na ye bakene ko bakene ka yebine ko yebikani sala bakene mwa ko keni mwa ba mo ba sorti kaka ba vacances neza ki pour se pesa mwasi ne ko tara mtu uti Afrique oyi faut bataille sobe ba côté que Europe pesa bien donc pour tout ville pesa bien
ndeko accompagnaki mosala nzambe accompagnaki mwasi na ye bakei abimisi ye na baplace mpe basalaki mwa badesime kozonga bazongi belle-sœur asepelaki te asepeli te ndenge nini mwasi azongi desime mbake libanda eputa akendaki libanda na motu akendaki na mobali na ye moko abengisa ye telimo basalaka programme na mobali ke ndeko mwasi yana akoya akosungi na mosala azwaki lokola ndeko mwasi lokola travailler ane ya ndako neti mutu asalaka mosala mwana mosala mikolo moninga wana azalaki na ide wana te anayi kosala mosala nde kake moninga mwasi azoke mosala azosunga ye na misala na bana tusa me bango bazwaki wana ndenge mabe ekopase ntango bazongaki vacances na bango ya desime bakendaki na évangéliste ntango bazongi boye ndeko mwasi akota na chambre ata la place alalaka matela balongoli etikali kaka somie ya pamba somie olala ndenge nini atuni mama ndenge nini kasi bilamba bilamba likola somie boye matela eza tala kaka ndenge omoni kaka wana nalalaka likola nini oyo ndaka bato oyo kamopaya zoba akoloba nini alandika atwika babiloko mosusu atiaki wana atandaki na se alali na ye ekotombe mobala aye kokota na ntongo nango ayepa mwasi na mpa kozwa soki papier moko boye songolo aya kotala mwasi na mabele alala na se yo lali na se bopwani ko mwasi mpa bana obomba nde koyebisa évangéliste ote nalali na ngaka olali kaka ndeni beto balalaka na likolo oyo olali na se ndeni ote talaka bana mokoto okendaka vacances ntango tozongaka wana banana nazongaka awa na ye kokuta mbeto matela balongola asali bongo pwani l'évangéliste abandi kosilika ntango azosilika wana oye toyokanaki bongo te bwedo évangéliste mpe esalaki ebie te na motu papa akokaki kokake te abimisa ye secret abi bongo yeso toyokanaka bongo eza mpo akomisoni mwana mosala boyebo mwasaki mwana mosala donc ngane na ndako nazalaki mwana mosala loli oyo ngana banda kosala nde nazalaki mwana mosala mwasi mpe asiliki esalaki epe pasi kua keyoki abalakisa ndenge ezalaka donc ndenge nyonso nasalaka na bima na njo wana mwana mosala nayebaka te esalaki ndeko mwasi pasi ekomi mpe badiscussion na mobali na évangéliste tout badiscussion après ekoleka babengaki pareil pasteur na bango abengaki bango kuna akendaki koconseille bango baluka kimia batia pe pasteur asalaki to atiaki pe na couple wana ayebetse wana abengani alongo abimisaki ndeko mwasi abenginga abimisaki na ndako pasteur azwaki ndeko mwasi azovanda na ndako pasteur na ndako pasteur nini epasaki ndeko mwasi angaki na ndako pasteur mwasi ya pasteur azalaki soki na camarade ne mo boye songolo alingaki évangéliste wana abala camarade na ye ndenge ye mpe mwasi pasteur ayaka pasteur abalaka ye aye mpe osala mpe kopi mpe ya camarade ne susu atikala na friki évangéliste abala ye me lokola évangéliste abalaka ye te mwasi pasteur mpe azalaki na esengo ya mwana mwasi wana kati na ndako na ye te magela bavandaki ya bacourant pene bana osala pene abiete ayebisi évangéliste mais place na ye pas pasteur mais par rapport au pala zaki bapel c'est tozali pena na ambiance quoi maki makambo yaki tokabwana mais tozali na ambiance mais awa ozomona kaka mwa ba réserve mama passer za mwa ba réserve problème eza abia kolanda bankolanda ete yo tala kaka ndei passer sur do vanda yo vanda wana nga anatanda na zoluka ndako so na zunda okoya makambo yose kisila ti do ba comportement ka mama pasteur ya poto mama bolukaka kimia na bandimi bolukaka bakimia na bandimi po bandimi baza ya bino te baza ya nzambe po bato baya bafu bamusu bandimi na nzambe na Afrique bandimi na nzambe na bomwana metango baye loka baza bato bandimi na nzambe bayaka siko na baeglise po na kokolisa kondima donc pour vie chrétien ezala kolala te ezala toujours ezala toujours bien po siko vayi na ndaku ezala pena elengi te yango fo koye église mpo kokola na liloba nzambe ntango bato bandimi bazoya na baeglise eza te mpona koya kotufe koya kocreye baproblème mama pasteur ndeko mwasi ake na ndako nde akomisi lokola enemi mpona nini évangéliste aboyaki koyoka demande ya mama pasteur ke abala camarade na ye lokola mpe ayaki koya alingi mpe camarade na ye évangéliste abala aya comme ça basala mpenza amour na bango pena bien na moninga na ye
esimbaki te évangéliste asepelaki te asilaki se wa ayaki wana bangi bavandaki wana esimbaki te baproblème ekomi kocréer o mwasi aza kitoko mingi mwasi akoka na yo te mpo mwana mwasi azali mpena kitoko so otali ndeko mwasi mpe ya mwasi kitoko o akoka na yo te akokima yo o boye na boye basalasala bapolémike ebele mobali alembaka te mobali aye kolemba mais maki kolemba mais azali quand même kosala basembla ye kosala ke mwasi aki kosala examen général baye kodécouvrir ye na tuberculose. Tuberculose ma baswanaka ngo. Tuberculose peut-être na bamboka na biso mais na moment tokomi na temps oyo tozali tuberculose pe ebomaka penza te soko olandi na yo penza ba règlement na yo ya tiber nde bapesaka bakisi balandi pe bamibeko nango ndenge ezalaka moment oyo toza bato bakufa asu na tuberculose te mpo baswanyaka na bango yango obatelika mibeko osisi omeli bakisi na yo esili ntango ekoma oke contrôle oke tala boye maladi esili nango bongo kutu na afrique ezosila bongo na poto awa tuberculose na poto eziloko moke ndeko ta bazwi na tuberculose mobali ntango ayoki kaka mwasi bazwi na maladi ya tuberculose yesu kristo de nazareth bandeko likambo ya pasi mpe ya mawa mobali atiki lobi nango na ntango akei epai ya conseiller financier na banki na ye aki kozwa rendez-vous akende kosala assurance décès biso toza na poto toyebi assurance décès eza nini lelo soki okufi so oza na assurance na yo soki okufi lelo assurance no akozwa funéraire no nyonso akotia cercueil corbillard libulu donc cérémonie na yo nyonso ya enterrement assurance décès akozwa yango nyonso et puis bakofuta lokola bango bazali couple bakofuta yo 25 000 € na ndenge ya démarche ya assurance décès ezalaka biso toza na poto toyebi yango ndeko mobali lokola bazalaki couple dossier ezalaki ya couple mpo mwasi ayaki na nsima na ye aza na mokanda aza na nini aza na kombo ya couple bayebisi eke ndenge eza wana ozwa assurance décès mwasi soki akufi mbongo direct automatique 25 000 eleka na compte bien aimé dans le Seigneur likambo ya pasi mpe ya mawa évangéliste abosani ke yesu asalaka évangéliste abosani ke la Bible déclare lui il est le guérisseur des guérisseurs c'est Jésus-Christ de Nazareth qui guérit toutes sortes de maladies des docteurs abosani makomi wana na Bible atie misu na mbongo abosani ke Jésus-Christ qui guérit toutes sortes de maladies akemba pa aye na assurance décès et pas ya mwasi o signé ayelaki kuna ndako bapesaki ayela kuna ndako mwasi asigné formulaire wana mosabi lelo bazwingaka maladi kato uti bapesinga maladi bazwanga maladi siko kaka lobi lelo yelanga assurance décès papa tolingana pour les meilleurs pour les pires yango nde yango donc ce que vous assurance décès pour ibikani bazinga maladie donc nakokufa na ngai comme ça na sima nango yo kozwa 25 000 € bako virer na compte na yo donc importance na ngai ezate donc valeur na ngai eza 25 000 $. Bosala nzambe est-ce que eza malamu boye oyo bakambo zosala lobi ba déclarer que naza malade ya tuberculose lelo yela ngai formulaire ya assurance décès. Bien aimé dans le Seigneur, est-ce que biloko boye na communauté eza malamu donc ozoluka pasi ya muninga po esengo na yo esali mawa ndeko oyo fala za ta paye oyo ayebi nzambe te po paye ayebi nzambe te comprendre ye koyeba nzambe comprendre ye makomi ya nzambe comprendre ye bamibeko ya nzambe comprendre ye que Jésus-Christ est la puissance qui libère, que la puissance de Jésus-Christ qui guérit toutes sortes de maladies donc liloba nzambe bimaka na puissance mais yo ozali nde koteya ye nde ateyaka bato atelemaka mpe na chair et puis azoloba mpe babashika azo koparle pa langue mais tala biloko boye na kati na communauté. Est-ce que ezali malamu ozolinga moningi akufa po baservir yo mbongo moko bosongolo ebakisero en plus ke mwasi na yo molonga no akita na se ya mabele
En tout cas, il s'agit de passer dans le couple. Il s'agit de passer ndeko mwasi wana abenga na kisasa abenga ba papa na ye ba pasteur o ba na ye ko cadrer ye pour azaki fille mo pas azaki servante de Dieu na kati église asala musala nzambe ba kendane ba évangéliste ba kenteya esengi pe ko boke lotala ba fele ba kendaka abimisa asaka pe ba mbongo na age mage na kisasa pe azaki pe na mo ba moyenne ya muke azali une fille mo azaki débrouillard asema pe mingi na musala ya nzambe abino na papa ngane na abengi ba secours basala nzambe kisasa abingai awa na poto na ye papa bana na ye makambo libana na ye za ya kimia te papa bozolo banini bobondela nzambe a souvenir ba biloko nyonso nga na sala na kati ne tonga misala na ngai na sala ba biloko nyonso na sema eganga na trona nzambe alongola maladi o bazwi ngai mwana mwasa bani ko réclamer azoloba na nzambe bakuna na kisasa pe ba pasteur ba yebi ki nzambe mwana mwasa pe banayi pe ko seme abanayi pe ko pesa pe ba semasi na ye ko sala pe makamba malamu pe ya nzambe ba serviteur ya kisasa parce bazalaki balobaki pe mi basporte bakotaki pe ba profondeur bakotaki pe ba jeune nzambe mwana oyo tuberculose ne uti wapi nzambe toyoka bonne nouvelle ikaba tuberculose ya mwana wala azalaki servante no awa asalelaki yo azalaki kosala makambo oyo banayi kosepela likambo oyo euti wapi basala nzambe na kisasa basalaka kokotaki priere mabondeli koparla langue etokaki babashike etokaki babelaki nzambe ya souvenir akanisa mama wana akanisa ndeko mwasi wana nzambe ya souvenir atelemaki akanisaki mama abiti nawana okanisa livre ya souvenir Tabita na toko tozongi na kata Bible Tabita tanga kufaki bazwaki bilamba ya Tabita batelemaki baneko Tabita nzambe kanisa Tabita ba souvenir ya Tabita yango oh Tabita zaye kotonga ale kotonga bilamba batu balelaki Tabita na misala malamu ya Tabita salaki ndenge ponde ko mwasi wana ba serviteur de Dieu na kisasa bakota ki réunion oyo bayebaka serve wana servant de Dieu wana babeleli nzambe ya Israël nzambe ya Israël kitaki a répondaki ndeko mwasi azwi traitement te bota la victoire mes sœurs mes frères kozana Yesu ezake sengo elika na nzambe yasalaka nyonso akena hôpital balobiki aza na tuberculose apesi message pa basala nzambe ngai awa nazokufa bolobini wesa nzambe na bino akanisanga na livre ya souvenir misala nyonso na banaye kosala na église badona banaye kopesa baofandi na banaye kopesa banyoso na maneko ba primise na pesa mosala nzambe wana kanisa na livre souvenir ndeko mwasi mon frère ma sœur ndeko akene l'hôpital po baloba ke bazwa sikoyo nini règlement po bana opesa ye traitement babi non docteur moko ayiko yamba ya ke rendez-vous docteur bon tout ça la sous récemment pour que basiko procédure ndé to opesa ba traitement na biso po ona na traitement na yo ya tuberculose boyoka miracle. Jésus-Christ est vainqueur. Jésus-Christ est un miracle. Jésus-Christ qui guérit toutes sortes de maladies. Ndeko mwasi za na foi. Ndeko mwasi za na likia. Koza na Yesu. Ma sœur, mon frère. Ezali penza. Esengo moko. Na ebite. Ndeko mwasi ake pas docteur. Rendez-vous. Docteur et à l'obike. Mais maman. Tibek atali dossier liboso ba monaki tuberculose ba koti sa yesu basa sous examen mi balé tuberculose est monanité mon frère ma sœur et monanité bungi na corps ya ndeko mwasi wana malade longwe na nzoto pona nini basala nzambe bakotaki likambo wana nzamba lola kotaki yango presque bisala fille ba ko sala na église nzamba kanisa ke na livre à souvenir ayaki kobikisa ye alongola tuberculose komi kako oh et comme sous elongi tuberculose komi azime moko baswanaki na retard yango wana esa malade ebungi na nzoto botala likambo Jésus Christ qui guérit toutes sortes de maladies yango wana biloka botozo beta na communauté ndeko sa elikia ndeko donc mona teke nzamba tiki ote nzamba kanisa na ba souvenir ya na uteko la sabino ba image uteko le ka orphelinat to tindaki équipe ya matanda TV na Afrique
bakende kotala bofelina yango ne nzamba zolinga nzamba koloba na misu na liboso ya jugement elo oni osalela kinga mbongo na yo osala eza bana kisasa bana bazoluka meme lipa oyo lipa biso na poto tozosakanila bilamba oyo biso tozosakanila yango wana Matanda TV ayaki kobeta lisolo bendaka lisolo yango ndeko na mwasi ayoka azoka masolo nde ezoleka azali pe abonné la chaîne ali mo fifinga aza lisolo nanga kobeta Matanda TV beta lisolo nanga eza ya passé évangile akasa ina kokufa comme ça va virer les 25 000 euros ya assurance décès tala nzambe nenga sukisaka bato mosala nzambe abosani makomi mosala nzambe atie mbongo liboso ayebete ke nzambe aza nzambe miracle nzambe miracle abikisi ndeko na biso ya mwasi lelo ndeko mwasi aza guéri oyo azwi traitement te oyo azwi kisi te oyo azwi eloko te yango wana Matanda TV yaki na bandako na bino mpona kobeta masolo kozongisa foi elikia epai ya nzambe misala ozosala pa ya nzambe egangaka nzambe atikala na nyonga mutu te yesu atikala na nyonga mutu te yo ozosala mosala na ezokomama na livre ya souvenir lelo livre ya souvenir oyo ndeko mwasi asemaki na église na Afrique kuna bana osalela nzambe ba souvenir na ye nyonso basala nzambe atombolaki maboko likolo babelaki nzambe abikisaka abikisa ndeko mwasi azwi kisi te azwi eloko te guérison malade emona lisusu te malade ebongi na nzoto yango wana tozoya mpona kopesa kaka to fortifier dans le Seigneur to simba elikia ntango oza na yesu oyo nyonso melesa koloba obeleli tali misu likolo oyebisi nzambe talanga na salaki boye livre souvenir Jésus Christ abosanaki eloko moko te azala mpe na nyongo na moto moko te yango wana bana nzambe lisolo toyaki nango lelo évangéliste atikali na soni ndeko mwasi ali mpe libala ekufaki suite libala ekufaki akomaki na vie na ye mosusu nzambe aye kopesa ye mobali mosusu ni évangéliste ana basi mpo artsa ndenge akozwi na ngai nini décès donc esalaki bien te mwasi mpe tikaki pasi neti ngoboma ngai ya mobesu mpozwa mbongo donc amonaki azwaki déception bakabwanaki na ndeko mobali wana lelo mwana mwasi wana aza na mobali ne mosusu akomi na bana na ye asali vi na ye mosusu basouvenir siko nde toba boye évangéliste lelo oyo akoma kolandela ser wana aya kosenga ye pardon mpona mabe oyo asalaki ye est-ce que eza normal yango totika kosala mabe eza mabe mpo lelo oyebi batakuta moki babi kolimbisa moto eza kobosala likambo te esalaka na motema etikalaka na motema ata lelo nalimbisi yo me na kobosana acte osalanga te bien aimé dans le Seigneur Matanda TV aza wana mpona bino bopartage boaime bokomante esalaka kaka malamu awa tobetaka masolo malamu mpona kobakisa implice na communauté mpe na bakondima na biso ekoma etala misu lepai ya nzambe parce que nzambe aza nzambe solution nzambe asalaka nyonso nzambe soki otaleli ye ayokisaka bato soni te mpe atikala motu na pasi te tika nzambe alola pambola bino soki yesu kristo azongi te tokoya suna lisolo ebendaka lisolo numéro Matanda TV 06 05 62 85 29 benga lisolo ebendaka lisolo panza lisolo oyo aza na problème azwa pe esala pe bien parce que masolo tozobeta ezosala kaka bien na communauté tika nzambe alola pambola bino napesi mbote na ngai ye shalom na nzambe babone nyonso Matanda TV bozwa mbote euti epai ya Matanda TV nalingaka bino mingi kolo Yesu Kristo apambola bino mbote mingi mpe na libota na ngai Matalanza boyamba mbote leki na ngai Clarisse yamba mbote petit sœur na ngai Nadine yamba mbote bandeko na ngai nyonso boyamba mbote na kombo na Yesu que Dieu te bénisse amen.